Www congo ya sika com. Donc masolo ngo eza oyinda mulela koti botalaka na minute oyo Congo ya sika maxa sika eleki na 24. Malchance na moto aolanda mpo oto oleka na nzela wana, vous êtes prévenu. Oyo nalobai te, yango naopesala naoloba da boyoka ke keba leka na yo na 24 te, leka na yo na ba 26, leka na yo na ba 22, 23, 25 na permettre 12, 13 zwa na yo, mais soki omi kaka na 24, bana kini oliami, parce que ye moko bondo we abengaka nga toujours mulele engai balie ngai na 24 o. Ah, ye moko olobi yango ke je manque le mot à dire. Il fallait otala ekelamu, soki ekelamu yango yeyo etelemi, ebetela bino masolo ya bien, masolo oyo bolukaka ntongo etani. Naoganga toujours kokori koko, ekomi ntango tolamuka, toyeba vérité. Vérité yango eza nini? À suivre. Balandi nyonso ya WW Congo ya sika, epa Maurice Premier, le boss. Ah, toza pa Nguli la grande dame, étage ya suka, tokangi masolo. Donc babi Nguli atondisi lelo le 28, eza ya koyinda. Abengisi mpe donc Vini Pela, le géant de la presse, oyo akiti, awuti à partir ya France, aye kaka na kati ya Stockholm mpona makambo ya Nguli la grande dame. Bomona kaka, bomoni katalaka. Atikalaka ye moko ya boye, azala te oya aya Eric, Eric Photo. Swag epa Nguli la grande dame, etata suka, babi 100% swag. Babi Nguli la grande dame akangi masolo lelo, eza ya koyinda, atondisi plein na plein. Talaka babi Donc vraiment mwana nsuka, en tout cas merci vraiment na ndenge oyambi nga. Donc un grand merci na boss, donc Maurice, Congo ya sika. Donc biso tata ya Congo toloba toujours la guerre a failli et je crois que l'état d'accepter la elonga na lisanga. Donc moni lelo tata ya Congo featuring Congo ya sika, ndenge wana démarche oyo Poutine de la presse mpona comme so Poutine, Poutine de la presse congolaise, à part les gens de la presse, olobi Poutine de la presse congolaise nde démarche yango wana azosala. Donc bomoko, donc bomoko, donc po guerre c'est failli non na basens nyonso. Alors merci vraiment na ndenge opesi nga opportunité. Mona nsuka, namona o kaka natala okala banet, namonaka mpe ndenge ozomema kasi ndenge alobi. Donc et puis j'ai un peu asolo kaka ndenge oprésente ngai, donc ezalaka kaka bongo. Donc en tout cas merci na micro, puis un grand merci aussi na Eric Photo, parce que je signale que c'est un garçon qui fait très bien son boulot, ça boulot makasi. Et puis image oyo filmé nga na soirée mosusu ya Nguli eleka na Kinshasa. Alors Kinshasa eninga na bato babetela mabongo abi te, faut betela maboko pa Eric Photo, parce que asala mosala makasi. J'encourage donc boss Maurice Bomba, Eric Photo kitoko mpo asala mosala bien. Un grand merci na Eric Photo, un grand merci mpe na Nguli la grande dame, parce que ndenge toloba alongoli ngai Paris, aye na nga ti koto na kati ya Scandinavie, mpo na kati ya Scandinavie na Suède, mpo tobeta masolo kaka ndenge ezalazalaka. Tobeta masolo ya concert et tobeta, pardon, tobeta masolo ya soirée élégance 100% swag. Ndenge ozomonaka ngai na étage ya suka, mwana suka na Vini Mpela, babeti kaka baswag yango ndenge esengelaki kaka. Et puis mikolo wana bazuwa de la presse congolaise. Del Piero, donc sans plus tard omona ekoti oyo alati. Donc biso toza na po tosoutenir ye ya koto oyo. Match ya bien. Vraiment. Tolanda ye. Makai wana oyebisi ya bien. Ya oti Paris, nga oti Bruxelles. Un peu toi Del Piero venu Mpela. Non, yo ovanda a te. Yo oti Bruxelles. Moi, un peu toi Del Piero. Faut la présenter parce que c'est très important. L'absence la présenter parce que so omenga la lati oyo kocho na lati, parce que toza po tovaloriser. Lui, c'est un jeune, c'est un créateur, un modéliste, un styliste. Donc omona ndenge alati à la maison na ye. Lui acréaka, mais ye te nde moto atongaka. Acréé, akepa bajaponais, babeti haute couture. Donc maison, le PDG ya Pirance Couture oyo nyonso. Donc ndeti ngai na mode Pirance Couture oyo, mokili momela ti tout baartiste nyonso ya Congo adanze, moto moko tara te, bavieux Bokul, bapapa Wemba, baKoffi Olomide, baJB Mpiana. Donc ti ndenge akoti na monde ya presse, omona bapoutine balati, on sait que ça va. Donc la haute couture avec le PDG ye moko ye. Kasi aza nango ebele, mpo aza nango ebele, mpo tara Pirance Couture. Donc voilà, donc nde tolobaka à suivre Del Piro Matumba MP3. Donc ndenge ezalaka kaka, donc nde tolobeta soirée 100 élégance. Donc toza awa 100 élégance, 100 swag. Donc Scandinavie eza koningana, mboka eza koningana. En tout cas, félicitation. Namoni mobilisation osali na Kongo ya sika, eningisi mboka, mboka ekangami, message pene eleki. Tokutani, bon, kokutana boye esalaka, salaka bien. Nga vraiment nasepeli vraiment. Donc un jour mpe ezala mpe soirée na Paris, moi pourquoi pas, mwana nsuka na Eric Photo badébarquer na kati, toujours bon avec le ya président Maurice Kwame. Nayebi ke ya président play akolibérer ya tokobetabetaka masolo nde ezalaka. Biso tolingi bomoko, tolingi bomoko, tolingi sanga kaka guerre efai na basansi nyonso, tout bomoko esala très bien. Polémique esila depuis kala. Kala, mais mosusu bakocomprendre te, baza na di bakocomprendre te. Wana esamaki guerre se failli. Tala, baza kaka miso akanga, bafongola miso, bacomprendre ke guerre ose esila nango, polémique esila mpo tosala ta. Omoni ndenge eza wana, moni makambo bato bakomprenaka te, ekoma lokola église. Omoni mwana nsuka, bato balingaka mwana nsuka, balingaka kaka yo. Ata nga nagangi Poutine, ata nagangi ndenge nini, bayosanga pamba mwana nsuka na biso. Bato mpe balingaka Poutine, ata baola bagangi ndenge nini, ata balobi baza ndenge nini, bakozala toujours, bakozala toujours, mpo bayebi ke non, ngai toya bato ya Poutine. Ete baNicolas Ndudindudi, le vieux plafond européen, valeur sûre ya Scandinavie, Nicolas Ndudindudi. Toza mpe la délégation euti Londres avec DJ Magique, le son ya Londres, baza awa. Toza mpe l'honorable Pepe, Pepe Tazi, l'honorable Pepe Tazi, le meneur, baza awa. Do toza badélégation Del Pire Matumbo bo, to badélégation euti ebele ebele kaka mpona soirée oyo. Tobosani mpe te bandeko mosusu mpe faya bazala, mais vu circonstance baa na Kini, mais de cœur tozotchatche na mona na baViber, na baWhatsApp. Gérard Nsona Titanic, Swed Bank na René Makondele, donc baza kuna. Donc voilà, masolo ezoke. Donc tosaka bandeko bafungola misu, bacomprendre bango ke ça sert à rien tosala bapolémique ya bozoba, ça sert à tosala baguerre. Soki ozali na kono, fait ton boulot, tobetela maboko. Moteka na betela maboko mwana nsuka nga badélire oyo moto nalingaka nanga ngo te. Mais so naye mpo na mona osala mosala, osala mosala, ozokaki no bato te. Yango sikoyo, donc tata ya Congo na créé idéologie na ngai, mwana nsuka bazondima na bango ete komitungisa te. Oyo mwana nsuka nakuti ekisakata asalaka nini, oyebisaka MDR, yango ba français, mort de rire, MDR. Donc nakufi na koseka. Oyo mwana nsuka kuta asala mosala, oyebisaka MDR, zuwa te, nandimi teke ya zuwa o atosali zuwa nga na biso kaka MDR. Sikoyo nalobi ndenge mwana nsuka ayambi Vini la Poutine de la presse congolaise, est ce que asali mabe to Zuwa te? Nandimi teke ya zuwa o ata asali zuwa, MDR. Ayo comprendre ambiance eza panguli, la grande dame, étage ya suka, babi Guilin Omelonga, naomona a te Guilin Omelonga, babi Berveli Umba, bamerci ya trop nde oye a panguli, la grande dame. Napesi bato nyonso mbote. Donc Maurice Premier, le boss oyo akangi masolo, Eric Photo, toujours, toujours bozala toujours na kati ya fête. Fête econtinue, ezocontinue, ezocontinue. Nayebisa bino, Kongo ya sika, makambo ezala toujours ya sika. Bon, nomonaka toujours makambo ya sika na Kongo ya sika. Vini Pela mpenza ye akiti, donc eningani, aningisi, aningisi Stockholm. Vini Pela, babi talaka, botalaka taille na ye, taille vraiment donc. Déjà mona nsuka, c'est normal mpo déjà dinga ningisa Stockholm, mpo Stockholm ezalaka mboka na nga, deuxième mboka na ngai. Nga vraiment nga nafanda na mboka oyo, oui. Sikoyo okimaki yango sikoyo? Nakimaki yango te, parce que moni nalongwaka Kine direction mama na nazo avanda na mboka. Mais le vieux plafond européen Nicolas Ndudu azwa mwa retard. Leta nabetaka tour na Panama boye, tala nakita, bayebi kaka Panama mboka vitesse naye kuta bayaya trop ya Panama, tokuta na mememe kaka lolenge natikala Panama. Mais Stockholm yomona nayaka pampa mema oyo ma yaka nga namona yango shenga yango motelaka mwa ba ei bayedo bataki, donc mwa banino. Donc vraiment, donc nabosi mpe te bajeune oyo ya play oyo ya Scandinavie. Donc babi Tati, un vrai moluba, donc Tati te, donc Tati TKL, Tati TKL, un vrai joe na kati ya Stockholm. Nabosi mpe te, nabosani mpe te moyindo ya talo, babi Kige Capital, Gildas, mon ami de l'école. Nabosa peut-être les mignons muluba muluba le de tous les jours kusa nabetaki déjà nakobosa gérant nso na te first bank ye kutu se nabetaki donc mwana nsuka nalobi nyonso to wana mwana nsuka témoin bayo nakobosa ye te gérant nso na babi swed bank nakobosa te nabosani mpe te les mignons de tous les baluba ya scandinavie eh, tomoni ba baluba nyonso ya scandinavie alors les mignons na bango sikoyo papi papi chamaladi papi chamala papi de suède mon ami de tous les temps de tous les jours. Alors donc vraiment nde masolo ozokoma mwana nsuka continue kaka bon, persévérer, persévérer, ne baisse pas les bras, comprendre. Eza lokola église, eza lokola église, baadepte no bazali balingaka kaka yo, oyo mpe balingaka Poutine, balingaka Poutine. Donc motu moko ta olembi te, motu moko asala kaka te. Donc talaka mingi, talaka mingi. Obakisi moins plus likolo, otali te. Merci ndenge ndenge otali, obakisi moins plus likolo. Donc esala bien. Nga so natali mwana nsuka, mwana nsuka abetani, mwana nsuka abeti vrai idéologie. Soki mwana nsuka lokola abeti a na a ya mwana nsuka na basika a plus, yango osali bapoutine. Donc totala trop balumba bau, totala trop balumba bao, totravaille balumba bao que je salue. Tozala tous les tous les jours, monake esalaka mwa bien. To to mosala ekendaka kendaka toujours liboso. Alors sala boulot na yo, kolanda vraiment bato te. Nga na presa nde osalaka boulot no, continue kaka bongo. Et puis toujours soudé avec Eric, Eric Photo, Eric MG, Eric Photo asalaka boulot kitoko. Donc nalobi na Scandinavie mobima, wana mposa photo, wana mposa image, wana mposa bocontacte Mwambalo Eric Photo, asala boulot to bana kini basepeli. Émission ngulu eleka na kini, bana kini babenga bi qualité image ngai binga te. Eric Photo asala mosala na ye ndenge elongo bana. Alors vraiment, encore une fois merci. Nabosa peut-être Titi Kuchi, babi yo motema ya Nguli la grande dame, Nguli la grande dame alongoli Poutine banda Paris aye kota. Na bosa peut-être le prince Monzale awa na kati ya Suède, parce que délégation ebele ebele toza mpe na Apo Firenze. De toutes les façons, ozwa mpe ntango ozwazwa bango. Apo Firenze, parfait de bonne marque, aza na kati. Toza na ba prince Monzale. Donc soirée mpena eza animé kitoko, toza kosepela déjà. Zuwa te, nandimi teke ya zuwa. MDR. Poso eza zuwa, ata osali no zuwa, ngai na biso ka MDR. Ouais, donc MDR toujours, toza toujours. Norvège baza na soirée sikoyo. Toujours donc nabosani te mpo na profite mpe mpo nayebisa bato nyonso, balandi nyonso ya Kongo ya Sika, Maurice Premier baa na soirée oyo eza lobi le 29 na Norvège. Donc bana Suède nyonso, to art fête ezosila awa panguli la grande dame, tomema na biso nyonso, tokende kuna na kati ya Norvège mpo toki continue biso masolo. Botalaka malili bamboko, malili ebonga ya moko, nzoto mpe eningana mwa moke, esala mwa babien quoi. Donc biso nyonso fo tokende, biso nyonso, fête esilaka awa 5 ya biso nyonso. Vinio, namoni yo okende Norvège te. Nakende na eloko etambolaka nango ngai, balamema RDC partout. Soki etambola te, tala na mboka mpoza mokanda ndenge ezalaka, parce que ozala yango, mais faut sala. Donc moni biso toza to après pour la révolution, tazo biso to ngai ayokaki babino ozala no ozala no na mokanda te, oye ndeni odefi mokanda bato to ndeni okoti to nayebi te. Soki mokanda oye nango ya yo mpo nayoka o vini ezala nango mokanda na yo te, nde ozala wana nde ofrodaka na yo na mikanda bato osengaka na opesanga okoti yango oyaka. Mais yebisa bato baolanda oyo, bato balobaka ozala no na mokanda te. Suka vraiment bato bala raison, nanga na mokanda te, zuwa te, nandimi te ya zuwa. Mona mokanda te, zuwa nini bosala? Nandimi te ya zuwa, ata osali zuwa, ngai nayebisi bino kaka MDR. Alors biso toujours idéologie, tobeta elongo na lisanga. Gaita Matuba, papa gai elongo na lisanga, nakota mpena baje na bango te. Yana esimaka MDR, nanga na mokanda te, me natambolaka tambolaka, omonene na mokanda boye te. Nga mpe na kamwe na bino, mondeni alongwe kuna ye awa. Soki soki tokende mapata, tokei kaka kozanga mokanda. Soki soki tokende mapata, bayokango oyo bayo refule oyo. Nanga na mokanda te, esali te, tokende kaka. Alors na soirée oyo to na soirée mokanda naza mokanda bakini pamba pamba, me nazanga nanga mokanda, nakendaka bakini. Oh, wana ya banani wana? Moto anseke bokokana? Tokokana makasi na moto yango, ayapeka moya lokola ngai, abetika baswag ndenge nalati kaka kaka na micho mpe. Moto yango aza mpe kaka lokola ngai, puis azosola mpe kaka na micro lokola yo. Moto yango oyo azwaka mokanda na ye, azosola kaka na yo kaka moto omoni tozosola boye kaka, azosola mpe na moto kaka na micho, nazwaka mokanda moto yango. Alors donc bosetela, bosetela biso na soirée na ta tovide kaka awa, kaka tosisa kaka oyo biso nyonso nzela ya Norvège. Soirée nyonso ya Norvège ti biso nyonso nzela ya Norvège. Donc tokende na soirée na biso, donc biso tuta tosisaka awa na Oslo nzela so. Donc nayebi ke kuna biso de tamba trois propriété privée, biso tokutana côté kuna. Donc nde ezalaka sans oublier eya na garçon moko boye ko mona nsuka, nayebisa oyebi garçon wana, ata seki te, ata alobi na ye te, matama ekotaka yango moko. Garçon Bafossette, Chandri Dondassi, associé valable, sans oublier Martin Massinda et Lamba Nelamba. Et Lamba Nelamba. Alors, mon en tout cas, un grand merci encore une fois. Vraiment, vraiment. Merci pareil. Vraiment, plaisir à partager. Nous sommes dans la carte presse, dans ces pays trop. Donc, tous sommes toujours ensemble. Donc, un robot, ça va. Batulanga, vraiment, ça, ça passe trop dans la carte 9-3. Bango sika bazali bayebi do 9-3 mobimba donc etelema 9-3 nyonso nsima Poutine de la presse congolaise. Un grand merci na Neves Pablinto ndeko na ye moko babi Neves Pablinto ndeko na Neves Pablinto ndeko na Mide Pablinto nde tobetaka masolongo. Merci beaucoup na bosa mpe te Yves Mpela wapi ya ngai Trésor Ngoyi Antibal Bouillon bozala zalaka wana. Donc un grand merci sur Junior, Junior Mundele forme Soukali, le Neymar de Paris numéro 10, vitesse à danser. Donc et puis voilà, donc bah, nouvelle musique peut aux en courant dans la nouvelle musique, c'est le Scram, mais ici c'est Paris. Donc bah, je vais nouvelle c'est bébé, donc faire rigoler auto bois comme comme auto bois d'autres autres continuer quand ça comme ça. En tout cas encore une fois oui merci papa. Donc oh non mon on changer bilamba hein. Donc donc kenda kenda pour kenda pour beti mususu quoi. Eh Blonde Marcel Mikolo. Moi, mon nom c'est Delpure MP3, je suis le représentant de la marque de la haute couture japonaise Pirens Couture. La marque simple designer. Je travaille avec des grands couturiers japonais. Non, non, mon Et ma tête, hein? La personne qui te parle là, un master en communication d'entreprise et relations publiques, un master universitaire. Ouais. Ça dit maman, bon, professeur d'université, papa ambassadeur. Là, ça c'est la grande famille quoi. Je viens d'une grande famille et moi-même je suis intellectuel. La sape. Mon arabe sape, nous sommes lingala, mais yo penso une idéologie français. Donc là ma tata. La sape c'est pas l'art des délinquants. La sape c'est pas l'art des délinquants. Mais moi, je dis que si la SAP s'est définie comme les sociétés des ambianceurs et des personnes élégantes, je ne fais pas partie de cette SAP-là. Mais si la SAP s'est définie comme la société des artistes et des personnes élégantes, je fais partie de cette SAP-là. Moi, c'est Delpure MP3. Lui, c'est mon ami le Poutine de la presse, le Poutine de la presse congolaise. Yeyo. À suivre. Pirens Couture encore et toujours. La marque de la dignité. À suivre. Pièce toujours. Pirens Couture, rien à dire. Pirens Couture, rien à dire. Faut tout le monde avoir prêt. Toyebi pété pour français, ils ont bête à ma casse, mais faut toyeba peso eza solo tondeni. Pirens Couture, Pirens Couture. La haute marque. Pirens Couture, Pirens Couture. La ligne de la ligne de la haute couture japonaise. Pirens Couture. Là écoute, il y a bah j'écoute c'est de la haute couture quoi. Pantalon. Hein? Pantalon tokoyeba. Eza nyonso ntina ba massé. Dans système kaya ba oyo quoi. Pour nous on a déjà papa de la presse kuna. Les juillet de la presse pas beti waye donc oh na moni ba na Suède bazana toza rolala to ndenge nini. Non, mais la marque c'est la dignité. L'autre, ça va on continue à citer Pirens Couture, tout c'est Marco, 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 papa m'a besoin de dire. Yo, papa, papa m'a ninga na bino. Marco, papa m'a beta. Marco papa mbazo beta, hein? Marco papa mbazo beta, Marco Kofilo mbazo beta, Marco Félix mbazo beta. Bon yo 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 boya, n'importe quoi. Pirens Couture, la ligne de la dignité. Ouais. À suivre. Vraiment. Oh bala nyonso ya Congo, est-ce qu'il faut comprendre l'ambiance toza na ngona minute babi, babi Ngouli la grande dame, étage à souka kangi masolo babi 100% swag. Bino momona ka ba swag ngo biso moto beti, bino momona hein? Babi le géant hein, de la presse, il y a déjà bêti swag solo, wa kangi ma solo. Donc na opesa ba merci na batu nyonso babi Berveli Umba o aye lelo aye pona Ngouli la grande dame. Donc ba pesi batu nyonso ba mbote Soupira Okito, Guilain Melonga hein. Donc batu nyonso, bino nyonso boyebi donc R aussi ça on a 5 heures. Donc tout bossa na te photo kene na kati ya Norvège, na Oslo et par Maurice Premier. Eh babi fête ku ne ko continuer lisusu pona eh pona dimanche. Talara ma Lilia boy photo ningisaka. Et ça la moi bien, hein, et ça la moi bien na eh au ça qui du lundi au vendredi, samedi moi dimanche eh au bini moi ndambo et ça li moi moi bien. To si si ah biso na seigneur stocké na nini na Oslo na Norvège et pas Maurice Premier et oyinda kuna pesu makasi eh ba oyinde koyinda bozwa bino moko ba bi swag lelo ndeza likambo swag 100% swag et likambo swag eh eza likambo swag talara ba bi le géant na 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 mwana suka bibisinga pe mwana suka ngabe bibisi le géant donc mwana suka mwana ba kombo so pesa to pesa ba kombo loko mwana suka mwana maka mwana suka muta contredit na ba na le chef de la presse yango la cosité na la poste ba ba kombo moté mais Poutine bato batunanga pourquoi Poutine mais j'aurai un temps. Oyo mokomi na expliquer moi bato pourquoi nakomi na baka na Poutine. Mais les géants nde yango na justifie yango déjà. Ye mpe mona nsuka no justifie yango. Donc eloko koloba kuta te. Donc voilà, zuwa te, nandimi te ya zuwa. Oyo babi Gérald, hein? Le banque Sweet Bank, donc bambote esika ozali, Sweet Bank, Gérald Sona, Sweet Bank. Donc bambote esika nyonso ozali. Oyo akangi masolo, ye alobaka na ye mingi te, mais René Makondele, jogo la biso mpe tozalaka na René Makondele. Donc vraiment baza na kini na moment oyo baosasa masolo ka ndenge ezalazala kaka. Donc Gérald Sona, ah, tolingi tobosana KBG Joan, enfant mystère, les DJ asimbi soirée oyo. Donc voilà, et puis toujours kaka, donc mo nde mwa nsuka biso ta tosisa kaka biso slow, eza kaka na nsima, ta kaka na nsima. Surtout na avion kutu, une heure apamba. Mbang mbang mbang. Donc tokende na slow na soirée oyo président Maurice aorganiser kuna. Donc tozala kuna na soirée, pardon, tant tosisa kaka a biso nyonso na kati ya soirée. Un grand merci vraiment na Ngulu la grande dame, motema ya tuti kuchi. Donc na ndenge vraiment osali vraiment ke Poutine na kati lisusu na kati ya mboka Swede, mboka nanga, esali nga ma vrai po tocouvrir événement. Donc tozaka ensemble, donc nde toloba kaka, donc together. Donc vraiment, alors bana Swede, hedoi, baloba yango ndenge wana, tobana suka. Hedo. Donc bala nyonso ya ww Congo ya Sika, donc ezalaki ambiance oyo ezalaki epa Nguli la grande dame, babi Nguli la grande dame. Donc lelo vraiment ezalaki mpo na ye. Donc akangi masolo, babi Nguli la dame, yo confirmé quoi, yo vraiment okangi masolo. Babi Maurice Premier, le boss, oyo akangi basite nyonso kaka. Babi donc Eric Photo, oyo azosala biso bateinture oyo, oyo tozwela yango suweka na kati ya Swede, aso komika na kati ya Swede, motu nyonso. Donc babi Eric Photo, oyo vraiment abimisaka bato teinture moko, ata ozalaka na batache ndenge nini, mais Eric Photo vraiment ye masisa yango na nyonso. Donc napesi bambote na bato nyonso, mwana suka, nalela bino mingi. Mama, pourquoi oyebisaki nga te? Ni Kaboronina. Bolingo enyongaka boyo. Oui. Ciao. Histoire ya monanga neti film ya Olendelo. Union Sekaniki. Misha Lutumba, Fogi Toro pétrolier. Bawololi ngai yanga na yo, jamais ekozala abubia. Otambosinga butu mobimba makolo ngulu. Je vis la maison qui abrite l'amour. Héritier, fungolelanga ndako nakota nga bayer babenganinga epai ya loka. Janice Graham, Aristote Massamba. Funananga na maboko, retour au village na bandeli ligablo oyo yambu. Le vieux Scram Awel, le père. Yambu, héritier. Tiskas Kassongo. Héritier. Cardozo Mwamba Wanke na Roger Blé. Fifi Ntema na Anemas. Mwana poto ya kala. Marke de la bete esalaka 666, coup de fil yawe esalaka Jérémie 33 3 486. Amour na bete bimi vraiment erroné. Claudine Tezo. Epa bascram esalaka 0033, coup de fil ene 00 nuna te. Waterlo mokonzi ya Italie. Christelle Kobali. Didier Nzongo. Nasali voyage astral, nake na monde ebandamio, nakutani na sabolo, balobi oza te. Dieu le père, lukelanga solution, héritier asongela ngai. Chéri Gola. Papa Discoire. Cédric Lutumba Nio. Natumbi asala sala représentation na yo, incarnation na yo eboko apparaître yo lokola nga. Pitié, pitié, héritier, oh, scram scram awele. Trésor Mbombo. Nakoti na temple, napelisi babougie rouge, esprit balobi na nga napakola joli soir pozongela nga yobo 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 ino héritier. Jacques Chamba. Papi Boto. Harry Potter, pardon. Jeune prête nga balle magique, naluka bolingo na nga direction eke kuna. Presaladi ya kale natapi vola na ye, on dirait eza complice, yango nasengi oseku. Claude Maluma. Meme Chité. Chere sopi bule likolo akozanga koyeba komi osila nzoto e. Joka Sanji. Chere ateki nzoto likolo akozanga idéologie, akomi obeba kaka e. Mobiala Maimbi. Nasonga na nga bwala, naluka na nga oyo atimba te, bapeti akili misoga o. Charlie Mboshana. Pakajuma ye Pakajume. Nani yango abosana elenge ya maya Pakajuma. Nani yango abosana elenge ya litse na Pakajuma. Nani yango abosana elenge ya sila na Pakajuma. Maluma Bedi, Philippe Mbonga, Adolunga. Pakajuma ye Pakajuma. Pakajuma ye Pakajume. Nani yango abosana elenge ya maya Pakajuma. Nani yango abosana elenge ya litse na Pakajuma. Dispongo. Nani yango abosana elenge ya sila na Pakajuma. Bébé Emporio, gaz sans fin. Sheraka binzo te likolo akozanga koyeba komio mofanzi na ye. Nake na bene namoni bavodu balobi oza te. Indira la brésilienne. Namoni bamagicien basali nyonso e oza etrouvable o. Noguera Jean Sinto Manuela. Nake na franc-maçon basali nyonso ozomonana te. Na nzungu ya bamarabu batourne mille fois e ozomonana te. Mira Kalema mama na Keren. Natie base solide na frontière motema osusi ezoperse o. Arnold Matiki base solide. Likunia ya bamasta balatisa sheri maske ya vieillesse po amonana te. Paul Lwemba. Nazonga na nga bwala naluka na nga oyo atimba te bapeti akini misoga o. Dieu dit benga 5 ans de silence. Les conseillers Salomon Escadela. Pakajuma ye Pakajuma. Pakajuma ye Pakajume. Aha. Nani yango abosana elenge ya maya Pakajuma. Salvador Maya. Nani yango abosana elenge ya litse na Pakajuma. Nani yango abosana elenge ya silo na Pakajuma. Depuis mère akoma kozwa kafe ya 1200 olingaka soki kosala te. Sine nyonso etonda na nzoto aninele anisa. Eh, monsieur le maire zwa mama bobina nano mutu ashi na nsima bokota na rumba. Ah. L'impératrice Wivine Moleka Sandra Queen. Ah. Oka. Tendresse Amazon esimbeli ya daloche yanga tendresse esimbeli ya nisa amour avre botuna ninel botuna anisa. Asukolakanga apangusakanga alatisakanga alambelakanga aleisakanga alalisakanga afinikakanga e asokipaka nanga bien Yepwa. Atamizelakanga mwinda bajou. Et la classe et la noblesse Didi Kinwani Etiel Ngombe. Hoka. Mutouache. T Planète Voyage Dolce Vita Jeanne d'Arc. Ah. Tendresse Amazon esimbeli ya daloche yanga tendresse esimbeli ya nisa amour après botuna ninel botuna anisa. Asukolakanga apangusakanga alatisakanga alambelakanga aleisakanga alalisakanga afinikakanga e asokipaka nanga bien atamizelakanga mwinda bajou. Koko Rubenga Rubenche Joka Kabengele Sambale Papi Masamba. Ah. Raoul Itono le prince des diamants. Nzambe na ngai ye merci papa papa Ochombe oh merci papa obotani nele mama ya mwana na ngai obotanisa amour abi na ngai nasila langwa na nga bolingo anisa na nga nalapa nde nga nasuka awa bolingo ya moitié moitié nga nasuki awa balava demi mesure bébé chéri mama Hugues Henri. Bongo zwa no ngai ye sala na nga oyo olingi nine mama Hugues Henri chéri na na moitié moitié ngonga nasuki awa nasotalanga baloba demi mesure. Yango nabengaka yo bebe sheri mama Hugue Henri. Napesa yo kitoko na ngai kati mpe libanda exclusivité. Bongo zwa no ngai ye. Bongo sepelisa ngai ye. Nga naboyi balongola matiti pene ya lilita na nga mekusu azolia nzoto bazokipe te mama kasi bula boyebaki mama bugari azali songe na lotaka ata na insomnie Laetitia Basembe Jobumbala Ivan Johnny le bouclier lipasa bambongo na Jobu Alain Ganda Eric Ndombasi oh, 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 Anisa e oh, mashi okomisanga lokola mwana moke alelaka biscuit bonbon chocolat amonanga ekomi elengi mbona boyi bayiba santima bolingo yo mpo nabenga sheri mpo nabenga pepe shaka mpo nabenga papikas ya didiwas patrik bachelor aristote masamba antuitre sexy armelanganga bolingo ya moitie moitie nalapanda ye nga nasuki awa bolingo ya mesure Anisa zwano ngai ye Tabu Fatu Tete Lito Salon régional à congolaise ah, Chérie na ngai ye Anisa Mama mwana na nga Hugue Henri Vogue magasin chez Kandi Yaya Baleki PDG Willy Etoka.